Oh, akweyaka na lasamba, bayebisa bino te. Akweyaka na zamba. As akweya, as akweya. Fabregas na ngai na obenge produit fini. Ah, produit fini. Monsieur produit fini. Ah, mawe. Banda Fabregas abanda carrière musicale na ye. Ah. Nanu baconcert na ye so tosangisi nyonso banda. Ah. Ekoka sante. Okobetana mpe basala concert, me obeti basale mythique te, wana jeune talent. Na banganda ya bacongolais na poto abetaka te. Héritier. C'est-à-dire a oyo bakomona Jonathan, fo tuna ye na apesa ye kombo Héritier. Nani? Jeune talent soki Jina kimaka nde lelo bamemaka bato te, kakimola kakimola. Makasi na bachange bato bakombo. Soki abeti Zénith wana, aodivise yango par 6. Okeka mwa awa na Europe aka okoma oloba bon, foti nayebi te, baa ba jeune talent, bazalaka mwa baturbulent kaka. Moto wana abenga Fabrigas Nzambe aza jeune talent, pourquoi bolingi yango te? Yango basuccès soki ekei, luka yango mbangu, ekozonga te na mopepe. Bango baa na nzembo moko te oyo eleki nzembo ya Fabrigas. Bana eloko bango bana bango omona bakikikiwa wana otoloba wana, c'est-à-dire kikikiwa omona boye babide bide passe, omona boye ozwi nani mabrator, donc omona ke bana baotourne, baza mpe na bamusicien. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na biso actualité. La voix du Après avoir kokoma histoire ya carrière na ye na Casino de Paris, l'artiste musicien Fabregas, le maestro, apesi biso rendez-vous le 9 mai 2025 na kati ya Zénith de Paris. Donc esika oyo l'artiste akolakisa biso susu de quoi il est capable na oyo etali koyemba mpe na oyo etali kobina, ndenge tomesana na baconcert na biso nyonso. Et il y a beaucoup d'actualités tout autour de l'artiste et c'est pourquoi ce soir nous avons préféré ya koyambela bino oyo azali bongo l'un de ses proches, je dirais pas porte-parole, mais l'un de ses proches, il y a bureau. Lui, c'est Gina PMF. Il y a tout ce qui concerne l'actualité de l'artiste et musicien Fabregas na plateau na biso. C'est la raison pour laquelle je souhaitais bino bienvenue dans l'émission na biso ya Poka Lelo. Sans plus tarder, toujours à m'inviter na biso, Gina PMF. Bonsoir et bienvenue dans notre émission Les News des Stars. Oui, bonsoir, Tonton Vincent. Bonsoir à tout le monde qui nous suit à ce moment. Et bonsoir à mon boss, Keji Tikirios Kuzarachi, monsieur de trop, le maestro, le maître de la musique africaine, le guide suprême de sa génération, le gondole de la musique africaine, maestro Fabregas. Bonsoir là où azolanda biso et puis bah, tout monde entier, bambote quoi. Avant tokota na émission na ngai, na pose no question moko. Fabregas hypocrite, Fabregas motema mabe, Fabregas alaka vrai te, mais ovani ndeni? Parce que bato to kaka so aleki na TV, Fabregas hypocrite, Fabregas aka motema mabe, asekaka bato, atiolaka bato. Mais Gina PMF, depuis aya pembe na Fabregas, ekoma osala mpe bane. Faut pas compliquer les ignorants, faut pas compliquer les ignorants. Bato balobaka makambo kaka bato bazala na mosika te. Moto mosusu mpe bazalaki baproche. Te, moto mosusu. Fifi Siwa azalaka proche na ye. Omoni ngai nde na boye, déontologie na ngai nde navandi boye taki porte parole. E nayaka vraiment kobeta masolo ya vie privée ya bato te na télé. Donc wana eyalaka ngai naza porte parole oyo lelo natamboli bacontinent, natamboli bacontinent, donc na guide ya baporte parole ya génération na ngwako. So omoni bato mosusu omona bakikikiwa wana otoloba wana, c'est-à-dire kikikiwa, c'est-à-dire omona fulwaka solo quoi. Donc c'est-à-dire okomona ke motu mosusu apusana même pas pembe na maestro, approcha même pas, azalaka mosika, mais aparvenir ne korencontre ne baboba tellement bato tu bakoma koloba na bango. Bino bakoma ntina niveau abi Fabregas bakoma ntina niveau atina bato banleve. Bato bakoma koloba na bango nyonso, bakoma komona opportunité koloba, comprendre, moto nyonso akomaki na opportunité koloba. Donc nga mpe nakovanda te mpo nabeta bavie privée, bachose ya ndenge wana quoi. Donc c'est à dire. Mais répondre question na nga, yo osalaka nini po akoselaki makambo, aza na ye bongo te. Parle-nous de lui, hein, parce que les guides beaucoup de gens bamopesaka côté ya mabe. Le guide suprême de sa génération, Maestro Fabregas, aza motu moko boye mpo ocomprendre ye, fo ozala na ye. Okozala na ye mpo ozocomprendre ye te, omonenaka mosika. Donc aa motu moko boye oyo nga lelo Jina PMF, tant que tala nde na boye, moto akomisinga boye parce que ye alingaka bato batravaillaka mpa na ye. En tout cas, le travail passe en premier. Aza motema omoni. Napesi na mbote na papa oyo abota ye, papa Teo, na mama Elisa. Napesi bango vraiment bambote. En tout cas, babota mwana moko boye oyo aza mpo na ngai, nabengaki die na ngai ase Nzambe. Ntango tolobaka baparents, ngai nakufela papa na mama. Donc Nzambe na ngai se eza Maestro Fabregas, guide suprême de sa génération. Donc Nzambe na nga, nayokaka ye, nakomprenaka ye, nayebi oyo alingaka te ye. En tout cas, mpa na ye, soki oza neti babiso boye, tona biso batravailleur isi, fo osalaka mosala na yo bien, salaka mosala oyo ye alingi nde yango. Fo ye azalaka moto avivaka na tirfi, avivaka na futur. Donc c'est-à-dire, soki aye boye, ayebisi yo boye, omona yango ya mosu. Après, so osali yango te, omona likambo yango ekoma après mosu 2 ans. Oh, boso alobaka na nga likambo oyo ti, mais ye ana vision na ye oyo aye nango, aimpose mpo biso tolanda. Noke ye alandaka vision ya bato. Donc mpo mosusu bazali bavivaka na le passé, yango kaka abetaka ti lelo na le présent. Mais ye sikoyo aza motu avivaka na futur. Donc futur nde moto esalaka biso tomona yango le présent. Après, omona sikoyo ke soki avivre na futur wana, omonaka makambo oyo alobaka, soki avandi alobi yango, et après 2 ans ou 3 ans, omona bato so balandeli yango, eza nzela bien. So bato balandeli yango te, oyo nga mpona nga nakoloba, Anzambe na nga, je suis fier d'être avec. Eloko nini osepela nango mingi epa Fabregas, oyo omonaka ke qualité ne moko boye, omonaka kotrouve yango mpa bato ebele te, oyo ezalaka mpena qualité oyo osepela nango mpa Fabregas yaka nini? Emono vivo koyebisa yango mpe lelo otala yo. Vrai. Fabregas sera vrai. Eh, vrai. Alors que tout le monde, bato, pas tout le monde, mais quelques gens. Mais yango na expliqué, bachose mosusu bazala te, bapusana te, batalaka na mosika. Mais bato mosusu mpe bajugeaka bato na mosika ti. Moto mosusu amonaka biema na amona ndenge oza, ye alobi neka. Mais moto azalaka na yo, mosusu approche yo mpena bato oyo omoni lelo, nakoloba bajoski Kanchongo, la sista de l'homme, azalaka na mayeso. Lelo omona minake badilmo ekota, bato mosusu baza mosusu amona mayeso ya 2011, maobeta lisolo na 2024. Omona mayeso ya 2011, obeta lisolo na 2024, star monene. Oyebisanga musicien moko te congolais atambola na Porsche Macan ya 120 000 $ a na Congo a te. Na génération na ye, oyebisanga musicien moko te asomba lupangu na Belgique, aza marié, femme mama Terry Alino, père de quatre enfants, Jésus premier fils, Brian, na deux jumeaux belges, Jerian e Jeriana. Na profite napesa bango na age oyo aza nango, mamo azosala wana. Lelo bato babetaka bapasse, mais biso tovivre na futur quoi. Ngai eloko nalingelaka boss na ngai, le guide de sa génération, Maestro Fabregas, parce que aza vrai, aza Anzambe, ayebi kotia motu na motu na esika na ye, ayebi ndenge azalelaka. Ngai nakoza yango mona peut-être yango ngai ya ndenge na ngai na ndenge mabe te. Bato ebele bakoloba mpe Regina azala su na camarade te. Na mwa préféré nazala so naa na boss na nga te, na mwa préféré nazala na nga chez nga na pigeon, uto na na bapeti na nga ya palin, Jo Maestro, naza na bamasa, tozalaka na bango, me baya bafrère na nga, badossier police fashion, barache botele dabo. Donc omwake naa nanga na bato na nga oyo. Mais sikoyo yo olobi na ngai awa ke Fabregas aza vrai, eza qualité oyo trouvaka na yango. Mais sikoyo toloba nini po moto alobi motu fo azala vrai? Donc motu kozala vrai ingi eloba d'abord fo motu azala reconnaissant, azala ye. Donc oyo aolakisa bino eza oyo aza. Mais sikoyo soki tomona par exemple na historique. Nde batalisi biso na histoire que moto oyo apesa Fabregas occasion ya kos'imposer na maison mère. Lelo Fabregas akoma kotraiter jeune talent. Moto apesi même na kombo, mpo oyaki na kombo ya Fabrice Énergie, mais azwi abi te, yo ozala Fabrice Énergie to ozala Fabregas. Ah, yango bato nyonso, moto na moto akomobeta ye lisolo nyonso. Te, wana eza, c'est-à-dire motu wana sikoyo komoni Héritier Watanabe. Lelo Fabregas, ntango moto aoleka na télévision, ola manifester reconnaissance. Na biso lelo boye nakoloba ebele jeune talent. Koloba nini ntango yo obengi ye vrai? Naloba oyo eza babiloko tozwaka komba masolo. Natuni yo soki eza lokuta. Te, nakolobaka. Nga nazalaka nabi teke naoloba eza verset, eza nde nayokaka. Nalinga naloba nuka boye. Abenge jeune talent. Tovivre lelo boye, tovivre na le présent, tovivre le passé te. Temps passé, ça revient plus, ocomprendre? Eloko nyonso bokoolobela Fabregas ya 2010, Fabregas ya 2009, Fabregas ya 2008, lelo toa na 2024, aza jeune talent. Pourquoi bolingi yango te? To babia en carrière solo, carrière solo ya mosusu mpe bato bazocomprendre, balinga bamélange makambo. Kaka moto wana abenga Fabregas Nzambe. Wapi? Oh, mais akweyaka na lasamba, bayebisa bino te. Akwea na zamba. As akweya ba. Nani as? Oh, mais nayebisa oti ba maestro apriya, atelemisa ye, atelemi: "Ah, Nzambe, Nzambe, soki yo te." Donc amona, ayebi yango. Ata wana ayebi soki aza Nzambe, aza Nzambe. Kolanda no makambo. Akweyaka na la zamba. Kolanda no makambo bato bakoya kolobaka na yo te, balobaka ba n'importe quoi. Bamisu balobaka na mwa masolo ya nzela, masolo ya nini. Fabregas akota Wenge wana, atambola, ayaka na jeep. Papa bango asalaka na météo. Ah, ye te mutu Héritier azwa ye na sana. Azwa ye wapi? Kota IPC makolo amemi ye. Otika bino koyoka bamakambo wana. Ngalekaki la bax wata, ngalekaki la bax. Lelo oyemba masolo nyonso toyoki ezaka lokuta. Fabregas moto amatisa ya moto amema epa Wera. Na bien. Nyonso wana toyoka lokuta. Fabregas wana ozomona wana, aya Wenge nzala te, abima lega, aya koluka nde miziki mpo ezalaki lelo mpo azala guide suprême ya génération. Soki ayaka te, mbe lelo guide suprême azalaka te. Te, na esko apesi yango baFabregas. Oh, nga nakute na kombo ya Fabregas. Fabregas ya joueur, abeta abale. Biso historique babi moto apesi même kombo. Mais kopesa soki neti Héritier. C'est-à-dire. Oyo bakombo ne Jonathan, fo tuna ye na apesa ye kombo Héritier. Nani? Tala. Ah, papa, tovanda mena makambo wana te, tika bango baloba na. En fait, ezobima, en fait, na bato bayebi historique ya Fabregas na Wata. Bana siko masolo babeta nde siko ya kala. Fabregas azobima ingrat na oyo nyonso Héritier asali, parce que selon histoire toyoki même que même kolongwa na ye, moto azwaka passeport epai ya Wera mpo bapesa Fabregas akende poto, c'est Héritier Watanabe. Donc aza na babienfait ebele. Bolingi kovivre nde na lokuta. Asalela Fabregas, azwa kutu baproblème na Wera mpona kolongwa ya Fabregas apesaka ye. Depuis ka oloba nini, mutu pena banda ozala pena les inséparables, mutu pena banda ozala na ye pena tout le temps. Ma ya sika, tala ma ya sika wana, ntango ye ya maison mère, biso na obetela biso toya bana Wenge, toanda ozala na samba wana ya maison mère mabe. Fabregas akota Wenge, arata voyage moko te, arata voyage ya poto, arata te, arata koyemba na disque te, ayemba bavocal, atiaka nzembo moko ecartonna. Na ntango banzembo oyo Fabregas atia ya maison mère, omonaka ntango ayaka ya na makambo ne mosusu, ayaka kochange jeu. Bango baya bachange jeu, ma ya sika babuza maison mère mabe. Laisse parler les gens. Bato mosusu bakobetela bango masolo mpe ya 2007, 2008, bakobeta yango lelo na 2024. Papa, lelo tozobeta lisolo ya Lelo ozotya Fabregas, ozopesa position nini na musique ya Congo lelo? Aza guide suprême ya génération. Fabregas lelo na musique ya Congo aza guide suprême de sa génération, oyebi? Kota baoloba guide suprême de sa génération, na olinga na comprendre, botie na baFally na baFerre na kati to bango baza libanda na moko? Wana bayaya ti. Bango baza te. Bango ba bayaya. Bandeko mosusu balobi jusque là toza na kati ya génération. Eza yango problème te. Problème ezalaka sikoyo so otie ba 20 lelo boye, so tobanda na badefe Papa Wemba, po biso ntango toye nde tokuti bongo badefe Papa Wemba. Bape na so bakofi Olomide, soki ozwi bango, oye okiti na génération, oye ozwi bave na biso, baWerrason, baJB Mpiana, tozokende te. Omona mpenake bato baya koclôturer des jeunes wana, président na biso Ferre Gola le Padre, et puis na président na biso Dicap la Merveille Fally Ipupa. Ntango bango bavandaki, bajeune wana, ntango baréussir, bato bapesaki bango na chance te na ebandeli, mais ntango baréussir, motu moko te aozaki, jeune moko te aozaki. Mais ntango maestro aye, Jeune moko aozaki, toza sûr na batelo album ya Mirai Supersonic. Oh. Amour eza bajar na bajar. Asalango wapi? Asalango Fally, asali Droit chemin. Yoka sikoyo. Asali nini, album Ça c'est interdit. Ayaki, aozaki, asalaki mpe succès na album eti lelo etikala. Aya te. Aza album eti lelo eza ebetaka. Yango nayebi so siko azala na ye te. Mpola nini asala yango? Kaka atenta chance, atantali kaka chance, atikali leki mpe kuna ya poto Mirage. Oza si. Ocomprendre, ti lelo aya te. Siko moto aozaki, asala album Amour amour, place mpena Droit chemin ezalaki kote oyo basens interdit, kote tomonake bato bavandi. Mirage ayaki après, toyoki banzembo ne après, atika na ye, amonake nakokoka nanga makambo te. Mona ye maestro ayaki, aozaki, atiaki bar Guide suprême. Eza mutu bato tu bazovivre na batalaki kotala idole, donc bamona première génération eza bato babandaki makambo ntango otanga baFally na baFerre, parce que jusque là, eloko nini oyo Fabregas alongoli comme défi oyo akutaki Fally na Ferre basalaki? Peut-être tokende wana ti bongo. Comme défi, premièrement nanu Fabregas na age oyo ya ye, ana bamusicien oyo bayeba basali baorchestre, abimisi bana lelo mpe bakoko baza na age oyo ya ye. Ya défi alongoli pa bave na biso baFally na baFerre, bango ya bayaya, botia bango te, bango bana, bango bayaya, ocomprendre? Ya ayaki kaka bino place bayaya baza na meka kotelema, première jeune, bato batali ye, suka ye pena wana. Omona bina beFally na Ferre bakangi je moto aozaki te, mais seul moto aozaki ezali maestro Fabregas. Ntango aose as'impose, akoti wana, mpo ntango ove na biso Fally Ipupa na Ferre Gola le Padre, président Ferre na président Fally, ntango bas'imposaki, bato bazalaki vraiment sûr na bango te. Banda otala bango, ntango sikoyo esimbi, ntango baréussir, bato tu bango otala bango, oya wapi koto, nani azobeta koto, okobana no ndeli. Maestro ayaki, aya ti Amour amour. Lelo boye na génération na ye, aza guide suprême ya bajeune talent to balandi ye na nsima. Guide suprême eza lelo, faut bato bacomprendre yango. Na ngai na explique bango mwa moke, eza koinspire espoir apesaki. Donc moto apesa bango espoir ke lelo boso ovandi, bolobi ke ah, maestro, mpo bajeune lelo mpo babima, banda kobanga. Ntango maestro abimi, ye mpe batali ye boye, bu esimbi Amour amour, batali yango e baya mado, ah, me nga mpe nakoki komeka ti Fabregas kuta esimba, nga mpe nameka. Yango aza guide suprême na bango wana, baya bajeune talent, inspiration. Mpo moto alongwa. Inspiration, omoni neti lelo nakoloba neti nini, omoni neti lelo nakoloba neti nini, omoni joueur oyo lokola Benzema, azwa mpe Ballon d'Or, mais idole na ye atalaka Ronaldo oyo ya Brésil. Donc idole elongola ye te Benzema, mais idole na ye mena eza ke Ronaldo oyo ya inspiration na ye eza Ronaldo ya Brésil. Tozoki toke na Kylian Mbappé, biso nyonso toyebi idole na ye eza Cristiano, mais eza teke elongoli te Mbappé ki Mbappé ye moko olobongo ki idole na ngai eza ndenge moko na Fabregas. Bajeune talent oyo nyonso batalaki ye, bas'inspiraki na ye, ah, Fabregas esimbi, biso mpe toko ose po esimba. Lelo po moto alongwa jeune talent, face au moins combien d'années na carrière? Lelo boye guide suprême na bango ye wana, ye moto akumbela bango. Parce qu'on a tuni question, po moto alongwa jeune talent, face à combien d'années ya carrière? Te, faut osala nao mpena misala na mboka bandima. Neti nini par exemple? Jeune talent, mpona kolonga yango eza nango mpasi te. Ezaka baprometteur ti, eza bato oyo babandi sika ti ozwa no expérience. So moto akomi daa na 3 album, azaka jeune talent. Bazaka bandeko mona babeka. Abeti plus de 100 concert na carrière na ye, abeti mpe sali basali mpe na te. Obetana mpe ba 100 concert, mais obeti basali mythique te, wana jeune talent. Abeti basala minene oyo ya babato ebele. Oh, sans sikoyo. Asali mpe, abeti baconcert ya baafrike, bayembaki. Moneti baPatrick Bekam. Wana to wana bazaka. Moneti baPatrick Bekam, ba jeune talent, parce que omona ba troisième album na bango yango okozwa baerreur babida file bana ba jeune talent, mpo bana na badébut bango na bango kaka ozwa po lelo boye bato bakomowela mpe omonake ozoboyano, okoboyano, bon, okoboyano mpe kiguide suprême wana etali ka yo. Bamosusu balobi peut-être bolo bango slogan, bobenga bango slogan, ya nango slogan, ya nango kaka. Te, eza yango moto atanga. Oyeba baslogan ya te, bato oyo batanga bayebi na bango mo bato ebele nde bazosouffrir na eloko wana. Guide suprême eza inspiration. Bato basinspiraki mpo lelo babanda bameka, baose mpe bameka oyebe yemba, basala baalbum mpo bamona ye maestro esimbaki. Batalaki ye nano amour amour ti batali amour amour, ah, ça va, barumba eh, achange yembe taka ya mado eye anapi mpo ba motu nyonso eh, nga mpe nakomeka, nga mpe nakomeka ti omoni mpe keno bajeune mpe bameki, c'est bon, eza nango na makambo nyonso moto alakisaka nzela azalaka. Il se murmure que, nayebi te soki mpo oza na information yango déjà, mais il se murmure que bamusicien na bino presque tout, presque na badanseuse na bamusicien basi bakangi bavalise, bakokota na orchestre moko ya mboka na biso kala mingi tawa. Je suis pas informé, je sais pas. Nasuki wana lor, nakota na kati te. Sinon tobeta no. Maestro aza mpe kaka moto asalaka. Bomona baépoque na baépoque ti asalaki, bomonaki bamisi asali ye bakei aa susu boye, apesi su deuxième album. Premier album ezalaki Cursus, l'album du groupe oyo bagina PMF bazwa ntango ozwa mpe bapremier nzembo jour férié. Bomona lelo boye nde esala. Et puis deuxième album ya groupe ezoya mpo Villa Nova. Sikoyo ozwa na album ya Villa Nova, odécouvrir mpe bamusicien mpo maestro aya moto a tel père tel fils, donc ye mpena atiki vie ntsonene eloo te, azwa papa na nyonso ko. Eboni évolution ya Omona mpena de abibisaka bena nde Vinsoni mpe abibisa koko na biso kua onga mpe maestro. Vinsoni abimisa koko na bino? Te, nabi koko na biso Vinsoni ti. Ah ok. Abimisela biso papa biso Fabrigas. Moni Fabrigas patali non, nga mpe fona abimisa bato wana baaider population. Omona mpenaki bato abimisa baa na baorchestre baya Thierry Mugler, omona boye baPatrick Bekam, omona boye badisa match baacoustique, omona boye babide bide passé, omona boye ozwi nani Mabrator. Donc omona ke bana baotourne, baza mpe na bamusicien, bato baosala chez bango. Donc asala kaka makambo oyo papa ni Wilson asala ndenge abimisa bango. Qu'est-ce qui se passe? Ndenge nini évolution ya plainte oyo tozoyoka ezotambola na réseau sociaux, boporte plainte contre danseuse na bino Christelle? Plainte ani? Ezotambola na réseaux sociaux ke bo Fabricas apporté Je suis pas au courant. Christelle, danseuse na ye, na prophète. Nga na explique oyo mpo eza likambo oyo ezolobama mpena na réseaux sociaux, donc nazwi occasion tolobela yango na yo. E Christelle oyo aza danseuse na bino, aza kobina na orchestre na bino, azalaka na Poto, akimaki apa ye kozonga awa, asali témoignage moko na église moko ya mboka na biso awa, azoexpliquer ndenge nini atiki makambo wana, epe abi baniau bazolanda ye, bazoyebisa eza place awutaki, biloko moko bongo. E etamboli ke Fabrigas aza mécontent na makambo oyo danseuse na ye wana asali na prophète e aporte bango mibale plainte na justice. Eza makambo ya solo, bino boporte plainte, to eza kaka masolo ya balabala? Non, pour concernant Christelle oyo, nga nakoki koloba aza moto oyo totravaillaki na ye, juste na ye mpona koloba mabe na ye te, mais aza moto azwaki suspension na ye. Puis eloko nakoki koloba lelo, bato faut bacomprendre, kindoki ezala na preuve te. Donc bato faut bacomprendre, kindoki. Ezala na preuve te. Donc okoloba no oyo kokoloba tout ça là, mais bakoyebi biso mpe ke sangisa bapreuve nango ya nango. Wana eza makambo na nga vraiment ya koloba te. Wana eza makambo bato bayebi ndenge bakosala nango. Donc nga vraiment naza na courant. Mais comme information oza porte-parole à Fabregas, ouais. Est-ce que vous engagez procédure? Je suis pas au courant maintenant. Pour l'instant, je suis pas au courant parce que boss ayaki hier, akoma hier. Vidéo moko otiaki même na bastati na. Ouais, boss akomaki hier na Kinshasa. Un mosusu lelo bo aza kose reposer. Peut-être demain nazala na ye, nakomona ye, mais je suis pas encore au courant. Nayebisi kaka bato ke kindoki ezalaka na épreuve te. Eza mosusu oyo bato bakoloba ngo boye te, tout ça là. Donc naza au courant nango te. Chez Temba, elekaki bien. Village chez Temba, merci na public oyo bayaki wana, parce que après salle mythique moni guide sipome de sa génération, moni après bayaya to bayaya batiaki badate ya basale mythique babetaki, fallait ka guide ya banda. Tobandaki yango na le 31 août na Casino de Paris. Merci na public nyonso eyaki wana. Bato balongwaki awa, basombaki babillet, bakenda eti baparis wana. Ba arobase Mukuna, napesi ye bambote ebele. Badocteur Faustin, le docteur des docteurs, Faustin Sompo, pesi ye bambote. Azalaka na estime monga, namona ye bave na nga baridi Lumbele Tsunami, Ridi Lumbele Tsunami bazalaki wana. Bato ebele bakendaki, bayakisa le Cornes bazalaki. Donc tout le monde bayaki, baya Didier Duma, baya Dudu Besa, bato to bazalaki na Casino de Paris. Merci na bino, c'était bien passé. Lelo boye omonaka après bayaya guide suprême ndenge azwaki date ya 31 août Casino de Paris, eza salle mythique. Et après Casino de Paris, le 9 mai na Zénith de Paris, ya sous salle mythique. Donc c'est-à-dire bato bazwa deya baplace na bango. Billetterie ezalaki depuis ya déjà bafongolaki billetterie depuis le 12 septembre. Nayebisi bango so bomizwila baplace mpo toboyi ekóma susu jour yango oya boye baconcert basali. Mythique bango mpe ndenge baosomba babillet, bayaka mpe concert yango, po eza teke bino bosali sold out, mais ntango totali concert, bato mosusu baye te. Bongo siko biso bato totiaki sold out, tosali Casino. Te, sali ngai nalobi ti nalobi boye, boyebisa bafan na bino nde bazosomba babillet, bayaka mpe. Bayaka ti otalaki concert na Canal Plus te? Te, natali, mais otali na Canal Plus premier te? Natalaki. Elekaki samedi. Namonaki yango, mais bosalaki. Voilà te, babiloko wana mpe. Te, barépondaki. Te, babiloko wana mpe yango ka ezolakisaki guide suprême. Nga babeta masolo ya insiste que ntango bosomba babillet, boyaka concert, puis boyaka avant, po bamisu mpe so baye retard, bakotisaka su te. Mpo nga namona déjà na concert moko ya poto, nazala présent, bato bayaka retard, baboya kokotisa ngo, parce que pa mondele soki événement ebandi, moto akota su. Yango siko nga na oka sete boye nabi boye, biso concert na biso, bato bamoni image, fo ezala mpe professionnel. Nasi bato batalaki samedi passé awa na Canal Plus premier, bamonaki concert ya Casino nde elekaki. Il y a d'autres personnes bakoya, bavandi na bango mpo banuire image ya artiste congolais. Ocomprendre, star monene lokola Fabregas abeteli bino Casino de Paris, bomoni teke Casino yango ndenge esaliki. Après Casino, salle mythique, tokemba mo Zénith de Paris. Donc c'est-à-dire eloko olobi, nga na koloba boye, bafanatike oyo bazalaka bonne musique, bayokaka bonne musique, oyo balingaka artiste na bango maestro Fabregas, guide suprême ya génération na ye, eza ke baconcert mosusu bacongolais ebele bayebaki te basali makambo nini eleka na basale mythique. Ça fait un bout de temps bato babanda kokende kokɔta su baconcert na France te, na poto te. Lelo boye si bazongisi bango boye, mpo technologie mpe change. Omoni, liboso ezalaki oyebi kaka na osomba billet lobi, mais so oke lelo boye, billet esili. Donc lelo boye baapprendre au moins koyeba kosomba billet na en ligne, tu vois, na Fnac, tout ça là, donc partout. Mais merci na bango nde baprésentaki biso na Casino. Et puis nazosenga bango susu boye, depuis billet ezalaki, billetterie na biso ezalaki ouverte depuis le 12 septembre 2024 oyo. Bokende bomizwila baplace. Tolingi te esalema nde esalemaki su na Casino, ke oyeba oyo okuta deya bakangi salle, tout ça là. Boso omizwilaki deya place na yo, okoya avant. Oyebi ke concert ebanda 20 heures juste, à partir ya 19 heures boza déjà wana. 20 heures juste tobandi concert. Ti 22 heures concert kati mpo ezosalama kaka 2 heures du temps. Omoni bato balingaka bonne musique, basomba baplace, bazwa baplace na bango. Et puis na ngai nayebisa yo kaka, Kevin nanga Vincent, sold out ezalaka moto asombi billet, moto mosusu akosomba billet azwi contretemps ye te. Ouais, ezalaka. Mais basali mythique lokola bacasino wana, bakosela yango makambo te. Soki ebetaki sold out, ebeti sold out, bakosela yango makambo te. Te, mais robeta mpe sold out, bino mo bosombi babillet. Ayo oyeba makambo yango, basombaka mpe osalela dia kuna. Mpo nga nayebi te moto aprendre nga. Te, motu mpo akosomba bien neti na États-Unis, eya na concert moko ebetama, deux artistes moko bazalaki en polémique. Artiste atie date na ye, artiste mosusu aye asomba mpena babillet presque 80. Artiste amoni ke baannonce mpena sold out, mais naka ye akuti kaka mwa eteni ya bato, place nyonso bato baza te, nzoka artiste amutu asomba. Wana États-Unis, oprena yango kuna nde bacongolais mpe basala yango. Te, wana nayebi te. Bongo sikoyo. Nayebi te, wabi peut-être. Otie su peut-être. Biso toza na besoin ya musique na biso ekende en avant, tozonga baplace na biso tozalaki mpena, toza ndombolo eza partout, tout ça. Mais quand même oza très content ntango ozomona mpe bandeko mosusu mpe bazo se produire. Par exemple, impression na yo mpona concert, par exemple, ya Ferre Gola na Adidas Arena esala, Fally Ipupa aotobeta na Marseille, Héritier Watanabe aotobeta na France, babetaki na Belgique, impression na yo etant que mopanzi sango? Fabregas abeta. Te, na bino boza na bi mpona bandeko mosusu, bino déjà tolobeli casino. Non, souci ya maestro ezalaki musique ezongama. Souci ya maestro ezalaki biso bacongolais tokende en avant, musique ezonga. Donc congolais tozala toujours liboso. Bafélicitation na bango, na baoyo mpe basalaki mpiaka, félicitation na esifika musique ya mpiaka mpe betamaki na baconcert yango. Mais badusu bazali mpe mpona basalaki na bango, omonaka. Bino bosalaki plein. Biso talamaki na Canal Plus. Napose o question, bamosusu basalaki mpiaka. Tozala plein te, ndeni otali yango na Canal Plus? Nga natuni question, bosalaki plein. Ya mabe, ya mabe, casino etokaki na briquet. Casino de Paris, salle mythique. Omoni bacongolais mpe mo nde guide de abandi kobeta salle mythique boye, omona non, bacongolais mpe bajeune tala baoya bazwa mpe badate, omonaka badate ezwa mwazamwa nango, esala mpe bien mpo guide na bango déjà après casino Zénith de Paris, quoi. En tout cas, topesi ye coup baénergie positive nyonso, bandeko basomba babillet. Mais lisolo visa, cette fois-ci eza so problème te, nde boyo tokutana l'autre fois. Donc nga nasala na administration te, bokokende bino nyonso. Nga nasala na ambassade te, naza ni consulat. Donc, parce que bike boza le seul orchestre oyo bazwi visa te na baorchestre to ebeti mikolo, bino kaka nde bozwi problème ya visa. Eza problème te, mais eloko ezali, l'essentiel ezalaki musique ebeta. Sasel ezalaki casino de Paris ebeta, maestro abetaki casino de Paris. Te, mais bino nde bopreparaki yango na Kinshasa, bopreparaki te ke maestro aki obeta ye moko, bozalaki a tomonaki. Sikoyo na biso, nga naza ambassade te, na consulaire te, nga nake na kotisi. Est ce rassurer bafan na bino ke cette fois-ci bozwi badisposition pour que bino nyonso bozala? Question na kaka yango wana. Tokozala, mais souci na biso ezala na musique ebeta, tozala na biso, eza problème te. Oyebi biso na 2021, ntango tokendaka Paris, tonga tobeta na Marseille, na Lyon. Na Lyon, na makasi ya double mix, na makasi ya ve na biso Serge Ntimba, double S, napesi ye bambote. Bana Lyon ya Giewa, nape bambote. Na 2021 tozala le seul orchestre tozwa visa. Fallait ve papa na biso Koffi Olomide fa abeta songa mbeli, arata visa. Président Wazekwa, apesi ye bambote place azali, arata visa. Président Werrason arata visa, mais biso tozwaka, comprendre mpe tokendaka beta na double mix te, parce que y avait phénomène combattant. Lelo mpe so ekweli biso boye, eza nango problème te, tokoarrange yango kaka. Très bien. Ekoma nango nde problème te, quoi. Problème essentiel eyalaki casino de Paris etoka na Burkina. En tout cas, merci, merci beaucoup, patron na ngai, guide suprême de sa génération, maestro Fabregas. Merci na équipe nyonso oyo eyaki vraiment na casino de Paris, à l'occurrence président de Plic Pomba, namonaki ye wana, namonaki baénergie apesaki, namonaki président Selo Scram, namonaki Equaliser, namonaki président Bekam, namonaki bato, namonaki vraiment na bamisala biso, baseda kapo, baphrasologie, baigen part. Namona vraiment donc Ilele Cambodge, donc namona vraiment ba Kimbangu, ba Joël. Donc ça dit merci na bino atalaki concert wana na talaki yango vraiment ngai moko nazwaki tala tala yango na Canal Plus vraiment samedi. C'était trop bon. En Merci tout cas. na bino. En tout cas, Royal Susu, Zénith de Paris, ezala Le plus 9 que yango. mai, bato bakanga date wana tokisa Zénith de Paris na briquet. Mais sinon maloba ya Dadi Mola oyo alekaki lobi na émission na alekaki na émission na ngai, alobi désormais tobengaka Fabregas produit fini parce que na carrière na ye aza na banzembo kaka ya ba radio, aza na banzembo ya ba spectacle te. Atali biso, atalisi biso mwa ba réalité ebele ya Fabregas. Ayembeli kutu nzembo succès ndenge nini esili, tout azosala nde eza mpo succès eza susu te. Donc Fabregas aza produit fini ya musique ya Congo. Bashozi wana kombo ya nani solo Kakimola. Bashozi wana vraiment Ba nayebi makasi te. na bachange bato bakombo, eh. Nayebi te vraiment. Wana bape basengaka nga merci, hein. En tout cas moni lelo qui porte parole na valorisant. Yango moni nga mpe mibenga guide si pour ma génération na nga quoi. Soki Gina kimaka nde lelo bamemaka bato te, hein. Soki Gina kimaka vraiment nde lelo. Donc Gina mpena alakisa mpena mosala na ye ya nango mpena. Oyo génération ya Gina. Somo bango bavandi ya, mais nga nakenda poto ya mafinga te. Nasi natikala kofinga te. Nga alobaka réalité. Ti Gina avandi boye, basenga merci. Po so bamemi yo, nga sikoyo natamboli ba continent, bakoma likambo na continent. Okeka mwa awa na Europe awa kaka okoma oloba. Bon, faute na ye pe te. Ba jeune talent, ba mwa ba turbulent. Mwa ba mwa ba turbulent. Mais le problème eza que bokoloba fini. Eh, ba nzembo na bino kutu eleka leka ekoma ba nzembo ya kala, bato bayoka yango kutu susu. Bango bana nzembo moko te oyo eleki nzembo ya Fabregas. Bana eloko, bango bana bango, bon, to tenir bango rigueur te, ce sont les ignorants. Bana nzembo oyo eleki ya Fabregas Eza te. te? Ah. Ba ba ignorants. Ah, mwana olobi mpe mabe, loba Nayebi ba sa- bana ba nabi nzembo. ya, nabi Nzembo ya. lokola BM, oyebi yango Nabi ya, te. nabi ya, Nzembo nabi lokola ya. DDD tout en noir, oyebi yango te. Nzembo lokola Gombe na Gombe, oyebi yango te. So, tobi to bando tanga ba liste. To bando tanga bina ba liste, omona bina ba chanson éducatif ezali. Na yeso yemba ba kisasa ya lelo, apesa ba toli. On comprend ba chanson éducatif. Mais kuna pe ba baza Ayemba musique, ba ba musique Mosinzo. intelligente. On comprend? Na loba ba chanson éducatif que mutu so avandi pena boye responsable ayoka ngo pena bia boye. Ah! Produit fini. Ah, mawe. Abie mbombo na bino ebeti nulle part. Bango kutu ba, tokende na biso pe pai, tokende na biso mosika te, hein. Tobeta kaka Casino de Paris. Bango pe bazo Salle beta la, mythique. bazo beta la scène musicale ya 6800 places. Ah, bongo yo ko beta place bongo ba bongo zo misu na bela bela. Zo beti bongo zo misu na bela bela. Mais bela bela pe yaki espace ya moke te. Ah, papa, totika. Salle mythique biso beti eza 2050 places. So longwa na foya mbamo Zénith. Zénith eza ba sept, ah, ba 7000 et quelques places. Comment Ok. tu beti bino bobeti 2050. Tokende, siko, Ah, beti 6800. musicien munene. Tala différence, Problème écart te, eza molai. problème te. Musicien munene. Hein, star munene, le roi Fabregas. Po ba reconnaître na France. Moi na France des ana. Po faut ba salle wana, ba salle mythique. Place ba yeba ba congolais, ba grand chanteur congolais. Soki ana batala. Ah nani oyo? Moi ta pose akenda visiter Zénith. Amona ekomba ba betela ba Zénith, hein. Mais soki pe na scène musicale okuta komba wapi? Eh, ezaka wapi yango? Eza na France, ngai Hotel. eza. Eza pe na plein Paris. Te, ah, tiko kosa ko. Oh, Ah, eza plein Paris. biso tout tokende yango ti. Ouais. Wana eza ba côté net obeta ba maluku. Te rien, rien possible. Te wana wapi na na boyi yango Pour l'instant, vraiment, na vandela gabe na ma mango te, mais ba mo nde baza na ba miyebi. Ba jeune talent, baza na bango calme. Ya nango kaka bana ntuka baza na mwa ba turbulence, hein. Mona ya mutu ya mosala. Bana ntuka, donc, tango ozo traiter star monene, le roi Fabregas bongo. Yo mo beno ovanda bena boye. Na bato ba otalo na ndako, ba mono bena, ah. O bo comprendre, eh, mampala avion. Surtout zo vanda na économie kuna. Mampala. Balongola ngai te, nazala kaka, nazala kaka. Bon, problème te, zala na yo, mais faut oyebaka bagrand homme ya mboko. Moto azwa moto, papa. Abi boza na carrière ya Fabregas mobimba, pas plus de 100 concerts. Pas de problème, Afrima, eh? Afrima. Nakende kaka, nakende mosika te. Trophée ya Afrima ya 2023, meilleur artiste Afrique centrale, nani? Fabregas. Tolongo wana, tolongo na Afrima, eh? Atieloko Afrima na tolongo na Afrima 2024 oyo, à part bayaya, eh? Nango abeti salle mythique na Paris. Yo okami kaka likambo ya mythique, nde nini okami nango biloko mythique, mythique, biloko obeti sala 2050 place. Eza nango, nayebi so kaka. Héritier wana abeti 6800. Nani abeti salle mythique? Concert oyo ya ndenge impact, oui, tomoni biso nyonso ke, mais so totie na ndenge ya nombre ya Héritier, eyaki na bato ebele. Te, wana papa simbanga. Ayaki. Wana papa ka simbaka loboko. Oyebi bana mike, papa simbaka loboko. Oyebi bana mike baza, oyebi. Concert ya wate ezalaki. Napesaka exemple. Ezela nano, nga na kolinga likambo wana te. Concert wate ezalaki, papa simbaka loboko. Napesa exemple bon. Nani asimba ye ndenge ya loboko? Papa nani asimba ya loboko? Nani napesa exemple bon moke, s'il te plaît. Omoni lelo te, mais Werrason, c'est normal, faut aza papa, faut soutenir bana na ye. Bomoni, ntango biso mpe, ntango tozalaki na ebandeli ti ntango tobetela bashowbase, président Werrason ayaka. Toloba mpe bino mpe papa simbaka na loboko. Kasi sikoyo yango nazoyebi biso, sikoyo yaya sikoyo akoli, yango ozomona na babenga guide suprême. Omoni neti napesa exemple, Jésus na Brian baza bana maestro Fabregas. Jésus boye, soki bakokatisa prince lelo boye, Jésus ndenge akoli bongo, président osimbi so na loboko te, bakatisa ne prince. Mais Jeria ne Jeriana, président azala obligé asimba bango na maboko boye, akatisa na bango prince, mpo baa bana mike, bakotika bango te bakatisa prince bango moko baya. Ocomprendre, eza ndenge moko lokwa président Werrason akei kosoutenir jeune frère, jeune talent, soutenir ye, eza normal. Ana mwana, faut basimbe na loboko, bakati prince, po comprendre ndenge nalobaki na ndenge abongo. Boni les inséparables, parce que bato ebele baocroire na bazobangela Fabregas na Déplique fort. Nayoki banzembo. Les inséparables ekoma les séparables après. Te, nayoki kolanda no bango bamosusu, mutu mosusu aloba français, ayebi ne français te. Ah donc, Déplique pas reconnaître que Fabregas aza guide suprême à génération na bango. Pas de problème, wana baa bamiti. Na tuni ka question. Déplique pas reconnaître que Fabregas aza guide suprême à génération na bango. Bango nde baza wana, baza mapasa, batambola nzela moko. Natuni ka question. Mais mapasa banzela moko. Nzela moko te. Ye alobi Fabregas abi ye guide suprême. Yo natuni, Déplique mpe azo reconnaître que Fabregas aza guide suprême na ye. Wana baa mapasa, bakumba génération. Moni, hein? Ok. Mapasa. Moni oyo oloba te. Mapasa inséparable, obandeli ngai les inséparables wana, eli opendaki mapasa. Mais sinon album ndenge nini kasi? Parce que ezokende bien, ezokende bien. Pena to revivre lisusu biloko tomona na bama ya sika, tout ça. Bato bazala vraiment basomba nango batige coton te, basokola matoi bo matoi yango eyokaka. Rendez-vous na baffle, rendez-vous na baffle, parce que les inséparables, d'ici un de quatre matin awa, tozo rajouter deuxième clip oyo ezolakisa deuxième titre oyo ezolakisa annonce ya album, parce que na début décembre, album les inséparables ebima nyonso de esili. Nyonso esili. Nayoki banzembo wana, première single bozwaki ya lalala ya Fabrice Kitavu, parking ya bajogo. Bozwaki deya première single wana, et puis deuxième single ezobima, avene mede wana, bayembeli yango le docteur des ignorants, Eric Mandala, le boss. Venez mede ezobima kaka un de ces quatre matin awa. E album bokozwa yango na décembre, bozwa ma vena Vincent. Nayoki album wana, omoni Wake Up ya défunt papa Wemba na Mopao Mokonzi. Sikoyo oyo eza lokwa mise à jour ya Wake Up, les inséparables. Donc deuxième Wake Up. Mise à jour sikoyo ya Wake Up, les inséparables, ma ya sika ya Wenge, parce que yaki mokolo sikoyo nazo biso. Nayoki ngai nazala na boss nanga maestro Fabregas, nayoki album wana, bato bazala déçus te. En tout cas, bato bazala déçus te. Très bien. Gina PMF, tokomi na suka émission na biso. Bavillageois baretenir nini na oyo etali makambo na bino nyonso bozo préparer? Non, bavillageois vraiment, premièrement, babiloko tobimisa, babiloko awa, clip moko eutaki obima awa, story stoïque. Ezalaki Ndenge olobani stoïque yango? Stoïque eza quoi? Histoire quoi. Donc eza album, titre moko ebimaki wana, nzembo ya Fabrice Mola, ezalaki na gomme. Moni ti lelo bato bazoconsommer gomme de partout. Kokende oyoka mpena, je me rappelle encore, oyoka boye baninga boyoka lisitwale, oyoka boye non, c'est-à-dire album wana nde ka ebimaka nde toyebisaka bino ke gomme eza pondu, peuple congolais aza kokwaka ntaba. Donc soki osangisi pondu na ntaba, sukasuka taba oliaka pondu. Album oyo ezokende 2 ans, bato bazocontinuer koyoka yango. Clip wana euti obima, stoïque wana ebimaki un de ces quatre matin awa awa, bato bazoconsommer yango déjà. Et puis maestro asalaki featuring moko na Malka ya Brazzaville, dansa bapomu. Ok, bayembi na ye. Basalaki featuring, basangisi Robonzele na dansa bapomba quoi. Ezobakala mingi te? Basangisi, ebimaki déjà, ebimaki hier. Clip nango? Clip nango eza déjà na chaîne ya nani? Na bachaîne ya Ya Misto ya Braza? Ya Braza. Makaizar. Naotala yango, namoni. Ouais, donc eza déjà bien na baplateforme tout ya téléchargement, ebimaki déjà e bato baconsommer yango, bato baconsommer yango vraiment, bakozala déçus te quoi. Et puis les inséparables arrivent, bato bakoyoka. Natie défi moko te, mais niveau eza kaka na bafle. Dans mois ya décembre, donc là tozozwa déjà. Deuxième single ezobima oyo koannoncer album. Affiche déjà eza wana, bato bamona déjà affiche ya annonce album. Et puis deuxième single ezobima, les inséparables. Nde nayebisi bino kaka ke mise à jour ya wake up. Très bien, bambo topesi na nani? Et puis biso moko mpe na maestro ti bajanvier azocontinuer album ne oyebisaka bino, Radar. Oyo ya ndenge ya système ya libanda. Voilà, album na ye ya Tomonaki déjà na La Fouine, namoni La Fouine. Basurprise ezala ebele, basurprise ezala ebele na album urbaine na ye Radar. Ase prépare yango na 2025. Vraiment, bato bazala déçus te. Biso mpe tozopréparer banzembo na biso. Nga déjà nayebi ke Jafet Zwalita Mota na niveau ya États-Unis ezalaka mingimingi na trois fois ya Nzambe, prêtre Dom Avanga, trois fois ya Nzambe. Bayoka déjà nzembo wana, bazala nzembo na nga quoi, bazala déçus te. Et puis napesi na bambote epai ya ve na nga Gege Mogroso, le designer Gege Mogroso, napesi ye bambote. Maneke Bouro na kati ya Estate, Christian Kashama, moni kote nga na vivre kuna, Christian Kashama na kati ya State, napesi ye bambote ebele, baterrance, bato nanga tout. Et puis bato bocontinuer koconsommer. Omoni, tobimisela ye bango, à part Robonzele, à part Robonzele basi bala kosomi, à part no tobimisi Robonzele, après Robonzele embombo. Omoni yango na biso kama Yesu azwa papa na nyonso, bagénérique ebetaka. Vraiment, merci beaucoup. Te lokola. Merci beaucoup. Générique ata moko yalaka te, mais kaka koloba nano te. Te, na suki na nga. Merci Dari Diwatesa, la prise de vie. Merci na J Bazolandonga, merci na Château Kolo et puis na Maître Danilo. Merci na baboni nos motali biso, c'était Gina PMF, to retenir le 9 le 9 mai 2025, Zénith de Paris. Eh! Zénith de Paris. Le 12 juillet. Voilà wapi susu? Stade des Martyrs. Le 12 juillet 2025. 2025. Donc là bouta Zénith mbala moko. Kozonga na biso boye, tozofiakola sikoyo. Wana demande sikoyo bavillageois. Bakosela mokili ma. Wana pena demande ya bavillageois, bavillageoise nyonso de partout bazali, babai papa e papa, mema biso na nzungu ma famille. Tous les concerts tobeti, beti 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 beti. Et puis biso tobeta na bamboka moko oyo lelo bato bakocomprendre te. Tobeta na stade ya Tchad. Na Tchad kuna, moto abeta kuna kaka défunt papa nani. Pepe Kale. Na Fally Ipupa. Ah, tobeta na stade ya Tchad. Ba image eza. Oh, mais cotet. Ah, neo kaka. Tobeta oh, neo ta. Tobeta donc tobeta na na tanga no ba place oyo tobeta oyo bato pe na bakoma te. Mais bayebi yango te. OK. Tobeta na babwake. Na bwake pe bato ebele babeta. Naza biso kaka bato baya koloba awa ti. Kiti oyo yango. Omona bien sûr okobeta mpe na Côte d'Ivoire mobeti na feti. Tomonani prochainement, bye. Docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Babenge bamarie basi babimi otango tamponi ezipi yango nyonso emonani te. Okefeti boye nanga. Nazipa kote ni te Karine, okefeti boye nanga te. Nayela ya baproduit obanda kala mpona batampo wana, savon dilsi pembe mwindu akosokola yango, c'est sans problème. Ongengi. Avec Dilsi. Toujours. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na biso actualité. La voix du